Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube, In Top News. Dans la vie de Maman Deborah, jusqu'à la patronne et Gloire Ngebe. Ok, bonjour, bandeko nangai ya chaîne Kin Top News. Bana ya nzambe moko oyo akela likolo na mabele abengami na komba El Shaddai, Elohim, Adonai, aza papa na biso nyonso. Il a de bons projets pour tout et chacun de nous. Na zone di manzambe wana aishwana note na likambo moko oya banda kosala na bomo ya bato. Bible na mokanda ya Philippiens ebengi le Dieu des œuvres achevées. C'est-à-dire soka bandi likambo na bato akendeke nango kino na suka. Nzamba za mutu te po banda asuki akata. Mais nzambe soka bandi na bato akendeke nango kino na suka. Alors nanga na fortifier ndeko moko pour une mission na biso que les chaînes tombent. Oyo tozana mimesano ya ko lekisa yango chaque lundi na pourquoi. Bien nommé en Christ. Bandeko ya Kin Top News nos téléspectateurs ba abonné nyonso na pesi bino mbote na pamboli bino na kombo na Yesu Masia. Bandeko nanga mibali bandeko nanga basi nangina tombola elike na bino na pokwa lelo ke koloba na bino ke nzambe oyo akela bino nzambe oyo atinda bino na séjour moko na se na mabele awa ayebi nini oyo abongisa mpo na bino. Peu importe oyo bo obika lelo, peu importe mupepe, peu importe opposition, peu importe ba limitation, peu importe mobeko oyo bato batie pona baninga na bango bato ba avancer te. Mengala ngina lo banabino ke mobeko nzambe oya kela likolo na mabela benga bina kombo Elohim. Mobeko na ye eza likolo ya mobeko ya bato. Mobeko na ende kanga mipepe nyonso. Mobeko na ende konfondaka banguna ya bana na ye. Nzambe aza tata na yo. Monguna na yo aza monguna nzambe. Nzambe wana kotika jamais banguna na yo ba triompher likolo na yo. Lokolo za mwana papa wana za papa na nga na betela katolo nzambe ya bolenge na ngai. Nzambe oyo na yo kana matoi na nga na lingi na edifier yo na pokwa lelo. Oza moto yo nzamba kosala lelo nzela même na kati ya mai. Oyebi yango na kati ya mai nzamba pasola nzela pour que peuple ya Israël balongwa na ngambo oyo bake na ngambo mosusu. De la même manière nzambe wana pasola ki nzela alobi na Bible car à moi il y a un changement ni l'ombre de variation. Na ye kaka ko telemisa kondima na yo ondima ke yo moto bakanga na minyololo yo moto balobaki oko progresser te yo moto balobaki obano marquaka le pas sur place. Oui, tu as bien commencé mobeko na bango salaki lokola nete simba na ina lo bano na tongwa lelo mobeko na bango liloba nzambe kwesi yango na bobo ina yo e kwesi yango na famille na yo e kwesi yango na foyer na yo e kwesi yango na ba relation na yo e kwesi yango na ba projet na yo yo botami otindami na sena mokili oyo ndeko na nga écoute le son de ma voix otindami po o exceller otindami po ça la différence otindami po se distinguer otindami po se démarquer dans tous les domaines sur le plan spirituel sur le plan matériel sur le plan social sur le plan sanitaire, sur le plan émotionnel, ainsi que sur le plan marital. Yo okolonga, yo okokende liboso na sambeli nzambe. Oya grand terme na biso que les chaînes tombent. Alongola voile nyoso. Oya ba zipa le longi na yo. Voile wana le lo ezolongwe pezo pasuka. Elamba nyoso ya matanga balatisa yo. Na place solata elamba ya feti po sepela. Mais yo balakso lamba matanga lelo na sambeli nzambe oya bengami na komba Elohim mokele di kolona mabele na kombo na Yesu elamba ya matanga ezo pasuka yo zola telamba ya feti kobana na pokwa lelo na déclarer kaka ndenge na zoloba yo zolongola elamba ya matanga yo zola telamba ya feti esala melon de kolanga mwasi de kolanga mobali kolela te kozonga simate kolonga place nzamba alobaki ozala te. Reste là où le Seigneur veut que tu sois. Ngonga nzambe za sikoyo pona yo. Ngonga nzambe za sikoyo zoka message oyo.
que les chaînes tombent. Ok, nous allons lire dans Exode chapitre 14. Nous allons prendre le verset 13. La Bible dit, Moïse répondit au peuple, ne craignez rien, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne le verrez plus jamais. Donc le sous-thème de notre grand thème est intitulé « Plus jamais dans ma vie ». Plus jamais. C'est le sous-thème. Plus jamais dans ma vie. Alors, bien-aimé en Christ, mon histoire, il y a un peuple moko que nous connaissons très bien. 430 ans. Basimba maki na maboko ya bapaya. Batenaki bango captif bien-aimé. Mais libota oyo baki na nzambe. Bible lobi, Yesu ayaki premièrement pona Israël. Israël aza nation ya liboso na mokili. Oyo nzamba se revelaki na bango. Oyo nzamba ponaki ye azala nzambe pona bango. Bango bazala peuple pona Elohim oyo akela likolo na mabele. De konanga yoka. Ko lenga lenga te. Ko banga oyo bato bazoloba pona tina na yo te. Ko yoka oyo bato bazoloba pona tina na yo te. Respectez bato. Mes craintes eza réservées na nzambe oyo akela likolo na mabele. Tosa bato nyonso. Mes craintes, bien-aimés, je le répète et je pèse mes mots. Eza réservé na Elohim oyo akela likolo na mabele. Oyo azana makokia ko manzoto elimo pe molimo na yo. Eza nzambe moko na betela katolo nzambe na yoka na matoi nanga. De konanga yoka. Peuple oyo 430 ans. Basimba makine maboko ba Égyptien. Elikia ya bango ko retrouver na terre na bango esi la ki. Na yebiten de konanga nini ou bien nani oyo alongoli elikia epai na yo po na bokei na yo liboso. Nani aloba na yo ke yo ko sepelate na sena mabele. Nani aloba na yo ke yo ko botate. Nani aloba ke yo ko balate. Nani aloba yo ko zo mosalate. Nani aloba yo ko za la source à bénédiction pour les autres te. Nani aloba na yo ndeko na ngai ko yo ka philosophie batote. Tala beaucoup plus oyo nzambe tata na likolo. Aloba pona tina na yo. Yo zana destinée moko meilleure. Mais à l'heure où nous parlons, yo zole la nakata minololo. Yo zole la nakata limitation. Rien ne marche. Tout est noir na bomo na yo. Maladi depuis kota nakata libota na yo. Maladi depuis kota nakata ndako na yo. Maladi depuis kota nakata nzoto na yo. Et salut 20 ans, 15 ans, 10 ans, 8 ans, 7 ans. Bien-aimé, ce soir, écoute les sons de ma voix. Bible lobina mokanda Ecclésiaste chapitre 3 que il y a un temps pour toutes choses, bien-aimés. Ezana ngonga ya kolona pe ngonga ya kobuka. Ezana ngonga ya kozanga pe ya kozwa. Ezana ngonga ya kokita pe ya komata. Ezana ngonga ya kolela pe ya kosepela. Bien-aimé ngonga pona yo ya kosepeleza ya ngoyo. Yangona grand thème na biso tolobi que les chaînes tombent. Sous thème na biso plus jamais dans ma vie. Ni nyango to ngito ba plus jamais dans ma vie. Na kambo yo zobika maloba batu ba definyoso. Oyo bato balansaka pona yo. Oyo bato balansaka pona famille na yo. Oyo bato balansaka pona bana na yo. Oyo bato balansaka ndeko na ngai balingi te. Yo sepela. Mais tikana no bana muto ya pesa ke sengo ya bato nyonso na mokili. Eza nzambe oyo akela yo. Eza nzambe ya tinda kyo séjour. Eza nzambe ya zana mikolono na maboko. Eza nzambe ya zana suka vina yo. Na inalo bana ndeko na ngamoko. Oyo zana kata minyololo. Na inalo bana ndeko na ngamoko. Oyo zolela. Na inalo bana ndeko na ngamoko. Oyo bungisi elikia mwana tata na ngai. Pona nini obungisi elikia. Bible lobi pona moto nyonso ya zako vivre et sengeli azana elikia. Soko kufindeko, on ne peut plus parler de l'espérance. Mais pona yo oyo zana bomoi. Je te lance le défi ce soir, écoute le son de ma voix. Yo zala ne likian de konangai. Peu importe ko umela ezako polate. Peu importe situation na yo. Peu importe ba loi. Peu
peu importe ordonnance, peu importe basi pe lokola mibali basanganaka po ba bloquer bomo inayo donc basanganaka na espace de l'air ba basanganaka na mabele toniataka na sena mabele na kati na mai na zamba na mabulu likola banzote pe likola bangomba po yo o excelete na ngina lo baroka ke liloba ya nzambe o ya kelayo ezana nguya koleka maloba bato liloba nzambe zo buka maloba na bango liloba nzambe zo longolo na kati ya limitation liloba nzambe zo guéririo yo oyo kangamba na ndaku ndeko na ngai depuis maladie on consultait ba docteur nyonso de médecins doués de cette ville Kinshasa bien aimé soit solution au tambola ba église na ba église ils t'ont imposé le main pa ya banganga nzambe ba apôtre ba leki na nzela na yo ba pasteur ba leki na nzela na yo ba prophète ba leki na nzela na yo ba évangéliste ba leki na nzela na yo ba évêque ba leki na nzela ba archevêque ba leki na nzela na yo rien ne change dans ta vie écoute le son de ma voix ngonga na yo nzamba zolo bakana lo banoke yo zokota na saison na yo ya kobuka mbuma oyo nzamba lona nelanga oyo yemo kwa bongisaki yo oza elanga nzambe nzamba semence katikati na yo lokola za elanga na ye yemo lona mbuma kati na yo yo zobota mbuma cette année yo zobota mbuma kaka ndengo zola ndanga na butu lelo na mois d'août oyo kosukela yo ndengo banda kite septembre komandela yo d'une manière extraordinaire octobre za mois na yo novembre za mois na yo décembre za mois na yo que les champs ne tombent yo oyo bakanga bakota na kata boloko nzambe localisé yo liloba nzambe zana nguya e brise ba chaîne wana bima na kata boloko esika ozali ndeko na nga mobali ndeko na nga mwasi nazoloba na yo molandi ya chaîne oyo King Top News nazoloba na yo oyo sabone na kata chaîne oyo nazoloba na yo yo oyo consulte kabato ba chaîne nyonso na maboko eza brise na pokwa lelo ba chaîne na makolo eza brisé na pokwa lelo limitation bandela nyonso batia liboso na yo po yo ozala limité omarkaka le pas sur place tu graisses le dent de temps à autre lelo oh my God graissement de dents esi na bamoi na yo lelo ndeko na ngai limitation ekwei lelo ndeko na ngai malade wana etikala na commande malade kobanda na mutu na yo kino na misema bakola le bima tika nzoto wana ya mbalo biko na pokwa lelo na kombo na Yesu Mashiach lo biko ekota na kata famille na bino malade héréditaire lelo ezokata na bashene wana ezokoya naloba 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 ezokata na bashene wana ezokoya ya mbalo biko lobiko ekota esimba bandeko nyonso ya basi oyo satan atena captif lelo captivité na bino esili esimba bandeko mibali oyo satan atena captive lelo captivité na bino esili loba nzambe eza na nguya elokalize bino loba nzambe yango ekela likolo na mabele loba nzambe yango ekela biloko nyonso tomonaka na oyo tomonaka te nguya nango ekotela bino nguya nango erestore bino nguya nango egueriri bino nguya nango erétablir bino nguya nango ezongisela bino biloko nyonso oyo monde ya ténèbre ayibaki ya bino eza ya bino eza koappartenir na bino borécupere yango au nom de Jésus-Christ que les chaînes tombent plus jamais dans ma vie peuple oyo 430 à bien nommé que chaque lundi souvenez-nous et tozokende poto koma quelque part tokosuka na nzela te eloko nyonso ebombama na molili ezokende na poisa eloko nyonso esalaka te ezosala eloko nyonso eyokaka te ekoyoka oyo nyonso emonaka te ekomona oyo ekufa d'une manière d'une autre ekosekwa nguya lisekwa evandi kati na Yesu la puissance infinie de Dieu nguya oyo esalaki nkolo nzambe tata na likolo asekwisa nkolo Yesu kati na bakufi nguya wana ndeko na ngai eza kati na biso lelo na kombo na Yesu nguya wana ezokota ezosekwisa nyonso ya yo nguya wana ezobrise bashane nguya wana ezolongola na kati ya limitation ndeko na ngai mwasi espère oh my God il y a de bonnes choses ezokota na nzela na yo ouvre ton esprit libère ta foi seulement il y a de bonnes choses oyo ezona nzela na yo il y a de bonnes choses oyo ezona couverture nyonso bakouvra yo couverture maléfique le longu ya nzambe ezolongola ngo le longu ya nzambe ezolongola ngo bika na kombo na Yesu bashane katana my God voilà nyonso ba voilà motema na yo ba voilà miso na yo lelo voilà ezolongwa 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 soyez bénis bien-aimés en Christ
Plus jamais dans ma vie. Plus jamais. 430 ans. Sous la servitude égyptienne. Mais un jour seulement. Selon le plan d'Elohim. Pas 2 jours, pas 3 jours. Un jour seulement. Je reprends encore le texte pour terminer. Moïse répondit au peuple. Ne craignez rien, restez en place. Et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Car les Égyptiens, car c'est la conclusion. Dieu a pris la solution de rendre libres les enfants d'Israël. Aujourd'hui, nous sommes les Israélites spirituellement. Nous sommes dans l'alliance. Toza bana ya bilaka. Nzamba yokanaki na biso na nzela makila. Oyo kolo yesu asopane kulusu. Yoko désespéré te. Yoko lela te. Yoko bunga nzela te. Yoko longa la place na yo te. Yoko kitsa maboko na sete. Yoko tambola mutu na sete. Nzambo ya kela di korona mabele. Abengami ya komba Elohim aza papa na yo. Asa sala boyoka ni oneza po memela yo. Bolamu tika bolamu nzambe. Ekota na vi na yo. Tika bolamu nzambe. Ekota na foyer na yo. Tika bolamu nzambe. Ekota na ndaku na yo. Tika bolamu nzambe. Ekota na quartier na bino. Tika bolamu nzambe. Ekota na balabala na bino. Tika bolamu nzambe. Ekota na commune na bino. Tika bolamu nzambe. Ekota na mboka na bino. Esika nyoso ozali. Yoko telengana te. Restez en place. Regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. En ce jour de maintenant. À comptant aujourd'hui. À partir de maintenant, à partir d'aujourd'hui. Donc, vous entrez dans le processus. Au côté de processus, il y a restauration. Au côté de processus, il y a délivrance. Au côté de processus, il y a rétablissement. Nous allons rétablir droit. Que toutes les chaînes tombent. Au nom de Jésus, soyez connectés, bien-aimés en Christ. Soyez connectés premièrement au ciel. Et deuxièmement, soyez connectés dans notre chaîne King Top News pour que Nzambe a se servir na yo, pour que Nguya Nzambe e kota na nzela na yo, et simba famille na yo, et simba foyer na yo, et simba bandeko na yo, pour que tout et chacun de vous a zonga na ba droit na ye. Nalobi que yo ko zonga na ba droit na yo. Soyez bénis, bien-aimés en Christ. Que le bon Dieu, le créateur du ciel et la terre, vous soit favorable aujourd'hui et à jamais. Si kanyo sotelemi kangami soyo tika mu pepe nzambe e simba yo mu pepe nzambe e kumba yo na direction oyo bandeko bakanisa ki pona yo kende te na direction oyo Yahweh Elohim abongisa pona yo. Tika mu pepe nzambe kota na kata foyer na yo e kota na kata ndaku na yo e simba yo papa, simba yo mama e simba bana. Tika mo pepe changer ba donner nyonso ya monde a ténèbres na vie na mino ale boyamba mu pepe nzambe e kwesa ba chaîne nyonso na maboko pe na bakolo boyamba mu pepe nzambe kata ba voilà nyonso oye voilà qui intelligence peut terre na bino au nom de Jésus. Vous allez béni au nom de Jésus. Vous allez béni au nom de Jésus. Bonheur, la grâce et accompagnez bino. Donc année le lundi prochain, que le bon Dieu vous bénisse. Car les Égyptiens que vous voyez, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, ce sont des chaînes. Oyo bakangi bino na maboko. Ce sont des limites. Oyo bateli bino pobo le kanate. Yangwana ba Égyptiens actuellement. À l'heure où nous parlons, Yangonde est constitué ba Égyptiens. Oyo batenaki ba Israélites pendant 430 ans. Dénommé leur koki. Ngongana yo yako kangolama yangoyo. Soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Amen. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube, King Top News. Dans la vie de Maman Déborah, jusqu'à la patronne, et gloire.